Mbote na biso bana na Nzambe. Naye lisusu liboso na bino bandeko na ngai mpo na parti ya mibale ya kotosa maloba na Nzambe. Nalingi lelo lisusu tosolola moke, kokontinue lisolo na biso ya kotosa maloba na Nzambe. Totangaki na buku na Bakorinte ya Korinte ya mibale lolenge liloba ezali koyebisa biso, Yesu azali koyebisa biso ete na Korinte mibale chapitre 6 soki tobandi na verset 14 kino 17 ete tomilongola, tomipengwisa, tose separe na mokili mpo ete lokola totangaki ete mokili ezali kokonzama na Satana. Satana azali mokonzi oyo azali kokonza mokili oyo. Tobosana te Yesu Masiya liboso na Pilato, ntango atuni ye, yo ozali mokonzi na Bayuda? Yesu alobi, bokonzi na ngai ezali oyo na nse te. Pilate alobi, ah, c'est-à-dire ozali mokonzi? Alobi, yo olobi yango. Azali mokonzi, kasi bokonzi na Yesu ezali awa te, ezali na lola. Akomema yango, akoya na yango awa, me naino ayei na yango awa te. Satana nde moto azali kokonza. Kino Satana akokangema, nde bokonzi na ye ekosila. Yesu ayebisi biso nini? Tomisepare, tomitia pembeni na baoyo na mokili. Mpo na nini? Mpo ete tokonzama na systeme ya mokili te, kasi biso baoyo tobyangami bana na Nzambe tomikotisi na kati na bokonzi na oyo na mokili oyo, tomipesi mobimba kolanda matambe ya lolenge mokili ezali kotambola, mpo ete tosepela, tozala lolenge moko na mokili. Yesu Masiya, Mwana na Nzambe, azali koyebisa biso ete tomilongola, tomisepare. Lolenge moko abondelaki libondeli na ye mpo na bayekolo, alobi, Tata, baoyo ezali baoyo yo opesaki ngai, bazali na moki, bazalaki na yo, me yo opesi ngai bango. Bazalaki na mokili, nalongoli bango na mokili, bakomi ya ngai. Me lokola ngai nazali koya, batikali naino na mokili, batela bango. Totangi mpe tososoli moke bolingo, definition ya bolingo epai na Nzambe ezali nini. Totangi yango na buku ya Jean chapitre 14, totangi yango lisusu na Jean chapitre 15, totangi lisusu na 1 Jean, Yoane ya liboso na chapitre 5 verset 3. Definition ya bolingo epai na Nzambe ezali kotosa mibeko na ye. Totangi na buku na Ezai lolenge Nzambe azali koyebisa biso lolenge biso baoyo tobyangami bana na ye tokomi. Ayebisi mpe biso lokola lolenge tozalaki kotambola na mokili na de Pierre, Petro ya mibale. Ayebisi biso mpe lisusu na mokanda ya Barome lolenge tozali kotambola, lolenge bato na masumu bazali kotambola, na lolenge bazali kosala makambo na bango, lolenge Satana azali kogouverne bango, na lolenge na makambo bazali kofabrike bango moko. Na Petro ya mibale eyebisi biso baprofete na lokuta baoyo bazali kolongola maloba na Nzambe kati na monkanda na ye, na makomi na ye, mpe bazali kobakisa. Kasi babosani, tobosani ete Yesu Masiya alebisi biso nini? Tolongola te, tobakisa mpe te na buku ya Apokalipse. Bandeko na ngai, kotosa mibeko na Nzambe ezali nini? Soki totali na histoire mobimba ya Biblia, nkanda na Nzambe ezalaki koya ntango nyonso mpo na bolingo na mpo toboyi kolinga ye te, o mpo tozali na oyo babengi na Foi na, na, na français foi ou faith ah, na lingala ekimi ngai kondima. Nzambe azalaki na nkanda ntango nyonso soki tobuki mibeko na ye, soki bato babuki mibeko na Nzambe, soki baboyi kotosa Nzambe, nde esika nkanda na Nzambe ezalaki koya ntango nyonso. Bandeko na ngai, tososola yango malamu, tozonga naino nsima, totala na makomi ntina nini nkanda na Nzambe ezalaki koya ntango nyonso. Mpo bato baboyaki kolinga ye, mpo baboyaki kondimela ye, mpo baboyaki kotosa mibeko na ye. Kotosa mibeko na Nzambe. Toyei kotanga na buku na Ezai lolenge Nzambe ayebisi biso nini. Ezai chapitre 1 alobi atie likolo na nse batemoin ete boyoka, yoka yo likolo, yoka mpe yo nse. Nazwaki bana oyo, nalongolaki bango banda kobokola bango banda bomwana, kasi bakomi ba rebelle contre ngai. Hear me, you heaven, listen earth, for the Lord has spoken. Nzambe azali koloba. I reared children, nakolisi bana, mpe I brought them up. Nazwi bana mpe nakolisi bango, but they have rebelled against me. Mpe bana bakomi ba rebelle contre ngai. The ox know his master, the donkey his own manger, but the Israel does not know my people, bato na ngai. Isalaele ayebi te mpe bato na ngai, bana na ngai. They don't understand. Bazali kososola te. Bandeko na ngai, tozali kososola te. Abiangi biso nini? Ba rebelle. Topesaki definition ya rebelle na video oyo eleki. Opposition. Baoyo bazali kotelema lokola opposition, baoyo bazali na resistance contre gouvernement oyo ezali établi, gouvernement ya Nzambe. Tomitie kote moko biso na Satana, mpo mosala ya Satana yango wana te, kosala opposition contre Nzambe. Nzambe atie biso lolenge moko na Satana mpo nini? Tozali kozwa mentalite ya Satana, misala na ye, lolenge na ye ya kotambola, lolenge na ye ya koloba, lolenge na ye ya kosala makambo. Biso mpe tozwi yango, tokomi kosala lolenge moko na ye na bato na mokili. Tobwaki mibeko na ye, tolongoli kibomosantu na ye nyonso, kasi tozali bahypocrite moko oyo nakoki kososola te. Tozali kobondela Tata na biso na likolo, nkombo na yo ezala mosantu, bokonzi na yo eya, mokano na. Bandeko na ngai, bandeko na ngai, liboso obondela libondeli wana, ndeko, sosola, kanisa na makambo oyo ozali koloba. Soki Nzambe abimeli yo na moma wana kotuna yo mituna, yo ozali kobianga namema bokonzi na ngai, eske ozali kotosa mibeko na ngai? Okoyanola ye ndenge nini? Tokontinue na mokanda na Isaya chapitre 1. Why should you be keep beaten anymore? Nzambe alobi ete mpo na nini yo olingi obetama ntango nyonso? Why do you persist in rebellion? Mpo na nini ozali kokontinue ntango nyonso kozala rebelle? Nzambe azali kotuna. Your whole head is injured from the sole of your foot into the top of your head. Abi nzoto na yo mobimba ekomi na bampota. C'est-à-dire yo okomi moto lokola moto na nsolo, moto na bosoto. Continue, kenda ntina 10. Yoka ndenge Nzambe azali kolela. Hear the word of the Lord. Boyoka maloba na Nzambe. You ruler of Sodom. Bino bakonzi na Sodom, listen to the instruction of our God. Boyoka ba instruction na Nzambe, you people of Gomorrah. Bino bato na Gomorrah. The multitude of your sacrifices that are they are to me. Ba sacrifice na bino nyonso bazali nini epai na ngai? Says the Lord. Oyo Nzambe alobi. I have more than enough of burnt offering. Obi nalembi ba offrande na bino. of ram and offering. Kita na yango oyoka obi I have no pleasure, nazali na plaisir na yango te. Nyonso bozali kosala. 12 alobi when you come to appear before me who has asked of you ntango bozali koya liboso na ngai nani abiangaki bino trampling on my court bozali koya konyataka esika na ngai mosantu stop bringing meaningless offering abi botika komemela ngai baofrande oyo ezanga ntina baofrande oyo ezanga ntina botika yo ngai te liloba yo tanga your ancestors despise me nyonso bozali kolakisa ese ezali malamu nazali koyoka yango inyali oyo lingala biso tolobaka inyali new moon sabbath and convocation i cannot bear your worthless assembly alobi ete bafete na baensemble oyo bosalaka nyonso nazali kokoka yango lisusu te your new moon feast and your appointed festival abi bafete na bino oyo bozali koloba ta i hate with all my being nazali koyina yango na bomoto na ngai mobimba nzambe alobi nini azali koyina bafete na bacelebration na biso nyonso oyo tosalaka yango nini nayebisa bino bandeko na ngai bosolo noel o oh, christmas na anglais la tobengaka christmas easter park bafete nyonso wana oyo tosalaka oyo tobyangami fete religieux bandeko na ngai eske nzambe ayebisaki biso tosala yango yesu masiya ye moko mwana nzambe afetaki yango christmas ezali anniversaire o oh, uh, noel ezali anniversaire ya jésus jésus avandaki na mokili mbula boni ata mokolo moko te totangi na makomi ete afete anniversaire na ye ye moko afete te me biso nde tofetele ye anniversaire na ye ah totika nano biso baoyo bavandaki na ye bayekoli pourkui bafeta yango te mpe bakoma yango te biso nde toleki bango opak bafete minene minene na biso na bato na mokili lolenge e moko pak oyo tozali kokomemore kufa na yesu yesu ayebisi biso kufa na ye ezali kokomemore yango te kufa na yesu kokomemore yango ezali nini batisme kobatisama Kokanisa nkufa na Yesu mpe na lisekwa na ye ntango okiti na mai ezali kokufa na ye mpe kosekwa na ye elongo. Kokomemore kufa na Yesu ekomami mpe na liloba. Tokokende kuna naino te, mokolo mosusu tokoya. Nzambe alobi azali koyina bafete oyo tosalaka. Tokontinue. I hate them with my own being. They have become a burden to me. Bafete wana nyonso ekomi kilo mpai na ngai. I am weary of being them. When you spread out your hand in prayer, ntango botomboli maboko na bino likolo na mabondeli, I hide my eyes from you. Nakangi miso na ngai mpo ete natala bino te. Even when you offer many prayer, I'm not listening. Ntango boyolobaka mabondeli ebele, nazali koyoka te. Mpo na nini? Your hand are full of the blood. Maboko na bino etondi na makila. Ngai te liloba. Nzambe azali koloba yango mpo na nini? Mpo na kozala kotosa na biso bato. Soki tokontinue moke, alobi wash and make yourself clean, omisukola mpo ozala peto. Take your evil deed out of my sight. Bolongola mabe na bino, salite na bino liboso na miso na ngai. Stop doing wrong. Tika kosalaka mabe. Yekola kosala malamu. Learn to do justice. Na 18 alobi come now yaka sikoyo ndeko na ngai let us settle the matter say the Lord alobi yaka tobongisa naino makambo oyo yoka oyo azali koloba nzambe azali kobondela biso ete toya tobongisa makambo biso na ye though your sin are like a scarlet mpe masumu na bino ata masumu na bino ezali mingi lokola scarlet ah. elamba oyo wana ya monene they shall not be wool like a snow scarlet ezalaka rouge abi me ezala mpembe lokola neige. Though they are red like a crimson, ata ezali makasi, rouge koleka makasi, they shall be like a wool, ezala lokola mpembe. If you are willing, soki olingi and obey, obedient. If you are willing and obedient, soki olingi mpe ozali kotosa, you will eat the good things of the land. Okolia mbuma kitoko na elaka, na mokili na elaka. But if you resist and rebel, soki oresiste mpe okomi rebel, you will devour by the sword, okokufa kati na mompanga, for the mouth of the Lord has spoken. Monoko na Nzambe esili koloba. Bandeko na ngai, napesa bino mwa lisese. Toyebi na mokanda ya Samuel, 1 Samuel chapitre 15, soki obandi na 20, 22 kino na 23. Soki otali kaka lisese na roi Saul, ezali Nzambe moto aponaki mokonzi Saul lokola mokonzi. Bana na Isalaele te, Saul ye moko te, ezalaki Nzambe. Kasi ezalaki Saul kotosa Nzambe, Nzambe abwakisaki ye kozanga kotosa. Soki otali, totanga moke, ntango Saulo asali mabe, azangi kotosa Nzambe, Nzambe ayebisi ye okenda oboma Bamalakaiti nyonso, na mokonzi, na bana, na biloko, kozwa eloko moko te, silisa yango nyonso. Ye akei, abomi, me biloko oyo amonaki ya kitoko azwi. Atiki mpe mokonzi Agag aye na ye. Emonaki Samuele yango, asiliki. Ntango asiliki, eloko nini Saulo asalaki? Ntango tosalaka masumu, totiaka kaka mosapi na moto mosusu. Oh, basoda bamonaki ete ezali malamu tobomba biloko oyo ezali kitoko mpo tokende kosakrifie yango epai na Nzambe. Toyoka lolenge Samuel ayebisaki Saulo na 1 Samuel chapitre 15 verset 22. Samuel azongisi boye, but Samuel replied, Does the Lord delight in burnt offering and sacrifice as much as in obeying the Lord? Alobi, eske Nzambe azali kosepela na sakrifisi, na mabondeli, na nyonso ezali kosala liboso na kotosa ye, liboso na kotosa mibeko na ye? And to heed is better than for a ram, for the rebellious is like the sin of divination, and arrogance like the evil of idolatry. Alobi ete ezali malamu kotosa ke koya komemela Nzambe mbeka, mpo rebelle, ba rebelle bazali lokola lisumu na divination. Kotosa. Nzambe abwakisi Saulo mokonzi mpo azangaki kotosa ye. Soki tokei na buku na Exode, tokomona Nzambe asilikeli Aaron na Mose. Liloba elobi na buku na Deuteronomie na nsuka ete ezalaki na profete mpe ezali na profete moko te oyo azalaki lokola Mose, oyo amonaki Nzambe, oyo lingala tolobaka fara fara. Basololaki na ye lokola moninga. Nzambe abiangi Mose moninga na ye, oyo amonaki elongi na Nzambe, lolenge Nzambe azalaka. Kasi obene eloko moko mpamba, Mose atosi yango te. Nzambe alobi okokota na mokili na elaka te. Nzambe ayebisi Mose, loba na libanga ete ebimisa mai. Mose abeti libanga mbala mibale. Nzambe alobi otosi ngai te, okokota na mokili na elaka te. Ata Mose amekaki kolobela Nzambe, komeka nzela nini Nzambe ako, Nzambe ayebisi soki otanga komona esika moko Nzambe alobi ete nalembi kolobela ngai makambo wana lisusu te. Okokenda te, okosuka awa na ngomba. Mose, eske ngai na yo toleki Mose na kondima? Ngai na yo tomona Nzambe, toyoka ata mongongo na ye. Biso tokanisi toleki Mose. Soki Nzambe abwakisaki Mose, alobi okokoma na mokili na elaka te mpo na kozanga kotosa. Bongo yo na ngai, bandeko na ngai, Salomo, mwana na Dawidi, oyo mokonzi liloba elobi ete ezali na moko te azalaki mpe akozala na mayele lokola Salomo kino mokili ekosuka mpe na, boko, mpe na bomengo. Salomo asalaki nyonso oyo alingaki kozanga kotosa Nzambe. Bandeko na ngai, tokoki kokenda kolimbola kozanga kotosa maloba na Nzambe. Yango Yesu Masiya azali koyebisa biso nini? Ete tomilongola kati na mokili, mpo ete mokili ezali na mokonzi oyo azali kokonza yango, mpe Nzambe azali mpe na baoyo azali kokonza. Soki tozali na kati na mokili, ezali na mokolo moko te oyo tokotosa mibeko na Nzambe, mpo ete tokotosa mibeko na oyo azali kokonza mokili, ye Satana, na lolenge na ye, na makanisi na ye, na mposa na ye, na koboma, na koyina, na ekobo, na lolendo, na nyonso, na mposa na misolo nyonso. Oyo wana ezali lolenge Satana na bato na ye na mokili oyo azali kokonza yango. Biso mpe soki tolingi ye akonza biso, tokomikotisa na yango, tokozala lolenge moko mpe tozali lolenge moko. Yesu alobi ete tomilongola kuna, ete ye moko Yesu akonza biso, ete tobiangama ya solo bana na Nzambe. Na yango wana nde esika tokobondela ete Tata na biso na likolo, nkombo na yo ezala mosantu, bokonzi na yo eya, mpe mokano na yo esalema na nse lokola ezali na likolo. Kasi tobondelaka yango, tozali kotosa ye te. Kanisa ndeko na ngai, totangi na mokanda na Isaya, mosusu akoloba o oh, Nzambe azali koloba wana mpo na bana na Isalaele, kasi liloba elobi ete nini? Na mokanda ya Bahebre alobi ete tozali tozali bajuif, tozali bahebre koleka, limbisa ngai, tozali baisalaele koleka baisalaele, ou bien tozali bajuif koleka bajuif. Mpo na nini? Mpo ete tozali circoncision oyo esalemi na motema, na nzoto te, na makila na Yesu Masiya. Tanga na mokanda ya Rome, Rome chapitre 2, otanga yango obanda na 28 kino 29. Elobi ete moto azali juif te oyo abotami na nzoto na makila, oyo asalemi circoncision na maboko, me moto azali juif oyo circoncision esalemi na motema. Ezali kolimbola nini? Ezali kolimbola kanisa na lolenge Yesu ayebisaki Nikodeme. Nikodeme alobi ete nasala nini mpo nakota na bokonzi na Nzambe? Yesu alobi ete ifo botama. Alobi ndenge nini ngai mokolo boye nabotama lisusu? Alobi nzoto ezali kobotisa nzoto, kasi molimo ezali kobotisa molimo. Obotama kati na molimo. Ndeko na ngai, Isalaele oyo ezali kolobama na Biblia oyo ezali ngai na yo, baoyo tomibyangami soi-disant bakristo. Biso tozali tobyangami bana na Isalaele. Nzambe azali koloba maloba oyo mpo na biso baoyo tobyangami bana na ye, tobengaka ye tata. Nkanda na ye ezali mingi epai na baoyo na ye. Kanisa ndeko na ngai, soki ozalaka na bana na yo na ndako, soki mwana na moto mosusu azali kosala mabe libanda oyo bato nyonso bazali komona, okoyoka mabe mpe okotala, okoki mpe yango mingi te. Me soki mwana na yo okuti azali kosala mabe oyo na miso na bato, oyo akopesa yo nsoni, motema na yo ekoswa mingi mpo ete bato bayebi wana ezali mwana na yo. Okebi te, okobeta, okoki kobeta ye na miso na bato, okoki na meme kozokisa ye. Mpo ozali koluka nini? Lokumu na nkombo na yo. Mwana na yo abebisi lokumu na nkombo, meme lokumu na famille na yo. Nzambe mpe azali lolenge moko, biso tozali komibyanga bana na ye. Ezali biso kotambola lolenge na mokili, lokumu na Nzambe ezali kobeba likolo na yo, likolo na ngai, baoyo tobyangami bana na Nzambe. Bongo toloba ete Nzambe azali injuste soki nkanda na ye ebimi? Kozanga kotosa banda kala, Nzambe ayebisi biso tomilongola na mokili. Totangi libondeli na Yesu mpo na bayekoli. Alobi, baoyo bazalaki ya yo, opesi ngai bango, nalongoli bango kati na mokili, bakomi na ngai. Kasi sikoyo ngai nazali koya epai na yo, natiki bango naino na mokili, yo obatela bango. Tozali naino na mokili, bandeko na ngai. Yesu ayebisi biso ete kolinga Nzambe ezali kotosa mibeko na ye. Kolinga Yesu ezali kotosa mibeko na ye. Kotosa mibeko na ye ezali kolinga ye. Me yo olobi olingaka Nzambe kasi otosaka mibeko na ye te. Ndeko na ngai, tolobi tozali na ngolu ya solo. Tolobi tokomi na ngolu, tobwakisi mibeko. Mibeko ezali lisusu te, ezali na ntango na kala. Liloba elobi ete tokoki koyeba ngolu te soki naino tososoli mibeko te. Mpo na nini? Mibeko ezali kolakisa, kososolisa biso lisumu. Ezali biso kososola lisumu nde tokomi na ngolu, tokei koluka ngolu epai na Yesu Kristo. Soki ozali kososola lisumu te, ozali koluka ngolu esala na yo nini? Mpo oyebi lisumu te, ozali na ntina na moto ayokela yo ngolu te, mpo osali eloko moko te. Kasi ezali yo kososola lisumu, oyebi ete lisumu ememaka kufa, nde mpo oboyi kokufa na kufa ya solo oyo na nzoto te, ya molimo, nde okei sikoyo koluka ngolu epai na Yesu Masiya. Okososola lisumu ndenge nini? Liloba elobi ete mibeko ezali kososolisa biso lisumu. Alors mibeko ezali très important. Yango Nzambe alingi tososola mibeko. Mibeko ezali eloko na epesa bino definition. Tokoya tokoya koyekola mibeko na ngolu grace. Mais na na pesa bino yango libela, boyeba eloko nini tozali koya koyekola. Mibeko ezali nini? Mibeko ezali eloko oyo Nzambe atuni biso tosala. Mibeko ezali eloko oyo Nzambe asengi biso, atuni biso tosala. Ngolu ezali nini? Ngolu ezali eloko oyo Nzambe asali mpo na biso. Eloko oyo Nzambe asali mpo na biso ezali ngolu. Asali nini? Apesi biso mwana na ye akufa mpo ete biso tozwa bomoi. Eloko oyo Nzambe asali mpo na biso. Kasi tobosana te, Nzambe mpe atuni biso tosala eloko moko nini? Totosa ye. Mibeko ezali eloko oyo Nzambe atindi biso tosala. Sikoyo biso tolobi ete mpo ete eloko oyo Nzambe asali mpo na biso toboyi mpe tobwakisi oyo ye atuni biso tosala. Bandeko na ngai, tokeba na lolenge tozali kolakisa maloba na Nzambe. Na mokolo tokokufa, tokotelema liboso na Nzambe, akotuna biso yango. Yesu Masiya alobi nini? Alobi ete ata liota moko te ekolongwa na buku, na makomi na mibeko kino mokili nyonso esili. Est-ce que mokili esila? Mokili edisappear? Mokili ebunga? Tozali nano na mokili te, bandeko. Toyeba ndenge nini tozali kotanga maloba na Nzambe. Mibeko ezali obe eloko moko simple, ezali oyo Nzambe azali kotuna biso tosala, eloko oyo Nzambe asengi biso tosala. Ngolu ezali eloko oyo Nzambe asali mpo na biso. Moto na moto ifo asala part na ye. Nzambe asali oyo na ye part, biso mpe tosala oyo ya biso part. Me biso tolobi part na biso ezali lisusu te. Totika obe Nzambe asala nyonso mpo azali Nzambe ya solo. Ye mpe liloba elobi ete azali lolenge moko lobi loleki lelo na lobi lokoya. Bongo soki azali kotiki kaka biso tosala lolenge tolingisi ati Nzambe azali na injustice. Mpo mpo na nini ye ayebisaki baoyo na kala, apesaki bango ba punition, bitumbu mpo na kozanga kotosa mibeko na ye. Me biso mpo na ngolu tozali na ntina te. Tozali biso toleki baoyo ya kala. Si Nzambe yango achangeaka ntango nyonso, chaque de generation akomi mwa pete, generation mosusu akomi boye. Oyo generation ya kala oyo nabosani, azalaki mokolo. Sikoyo generation Nzambe akomi jeune, eh, alingi azala lokola biso, tosala oyo nyonso tolingi, oyo mokili bazali kosala. Bandeko na ngai, tokanisa na yango na mokolo na lelo. Kotosa mibeko na Nzambe ezali eloko oyo eleki motuya na kati na makomi. Soki totali banda na Genese kino na Apocalypse, liloba wana na kotosa mibeko na Nzambe ezali bisika nyonso, banda na baprofete na bapotre kino lelo oyo. Tokanisa na libondeli oyo Yesu alakisaki biso. Totosa Nzambe na bomoto na biso nyonso. Wana ezali bakomandema na Nzambe. Tolinga moninga moto lokola nazali komilinga ngai moko. Ça c'est les dix commandements na Nzambe. Tobwakisi yango. Bongo bokonzi nini tozali kobianga eya? Mokano nini tolingi esalema na nse? Mokano na Nzambe ou bien mokano na biso? Tomisepare na mokili. Toluka liboso bokonzi na Nzambe. Luka liboso bokonzi na Nzambe mpe boyengebeni na ye, mpe biloko nyonso ekopesamela bino. Omoni yango, bandeko na ngai? Toluka nini liboso? Bokonzi. Mpe mokonzi yango, biso tolobi ete mibeko na ye ezali na ntina lisusu te. Mais sitaki tozali koluka bokonzi yango, esala na biso nini soki bokonzi wana ezali na mibeko te? Totambola baya lolenge tolingi. Mibeko ezali nini? Tala definition ya mibeko. Tokoya, nazali koya mpo eloko nyonso, ndeko na ngai, ifo tososola. Tika te moto mosusu ayebisa yo. Nzambe asili kopesa biso mayele mpe makomi ezali. Alobi ete mpo ete moto azala na excuse te. Adamu na Eva ntango basali lisumu, Nzambe abiangi Adamu, atuni ye mpo na nini osali yango. Adamu alobi ete ezali foti na yo Nzambe. Nzambe abi ha abi eh, ngai navandaki na ngai awa nye yo Nzambe, ngai te nasengaki yo, omemeli ngai mwasi, ye nde mwasi ayi kokosa ngai, yango nakwei na lisumu. C'est-à-dire faute ezali na yo. Totia kobele mosapi. Saulo asali mabe, batuni mwasi mpe ye alobi ngai te, tala eh, nyoka aye ayebisi ngai lia, kutu apesi ngai yango na lei. Lokola nyoka azwaki yango atie na monoko na ye, mosapi. Excuse, moto azala kaka na excuse. Saulo asali mabe, bayebisi ye boma nyonso, ye azwi oyo amonaki malamu mpo na kati na miso na ye. Ntango Samuel atuni ye, alobi o basoda balingaki bamonaki ete tozwa oyo ya mwa mosapi eke epai na basoda. Lolenge moko na Salomo, o basi, nani amemelaki ye basi wana? Ye moko te. Totia kobela mosapi. Nzambe alobi mpo ete moto azala na excuse te. Toyebi liloba, ndeko na ngai. Eske yo ozali kotanga liloba lolenge nini? Mibeko na Nzambe ezali wana. Mokolo yo okotelema liboso na Nzambe, mokolo ngai nakotelema liboso na Nzambe, akotuna ngai, akotuna mpe yo. Oyebaka te, omonaka te, oyokaka te, bongo ntango ososolaki te, ntina nini otunaki ngai te? Mpo ezali molimo na ngai nde ezali kososolisa bino liloba na ngai. Molimo na Nzambe ezali kososolisa biso maloba na ye. Eske ozali kotuna ye? Ozali na mposa na yango? Ozali na bolingo ya solo mpo na kososola maloba? Ndeko na ngai, natiki yango epai na yo na mokolo na lelo. Nde tokoya tokokutana lisusu koya kososola mibeko ezali nini mpe ngolu ezali nini. Ezali biloko nyonso wana mibale oyo ekotambolisa biso, kokotisa biso kati na bokonzi na Nzambe. Bokonzi, bandeko na ngai, boyeba, bokonzi ezali na bokonzi moko te oyo ezanga mibeko, oyo ezali na nse, oyo ezali mpe na lola. Bino bokanisi Satana azalaka na mibeko te? Ata bandoki bao balobaka bandoki, ndoki azali ndoki, azali Satana, azali misala ya mabe. Ndoki mpe azali na mibeko na ye. Soki obuki mibeko na ndoki, bamosusu azwi liboma, ta mosusu okufi. Ndoki. Tokende na ekole, na classe, mibeko ezali kuna. Na hopital, mibeko ezali kuna. Minganga bazali na mibeko. Bongo Nzambe azanga mibeko? Tokanisa yango. Tomizongisa naino nsima moke. Toluka bososoli mpe mayele na koyeba Nzambe alingi totambola lolenge nini na kati na mibeko na ye. Alobi na mokanda na Isaya ete, Boya tosolola moke, tobongisa yango ngai na bino. Olinga yango mpe ozala na kotosa. Tanga na mokanda na Isaya, Isaïe chapitre 1 verset 19. If you are willing and obedient, soki ozali kolinga mpe na kotosa, you will eat the good things of the land. Okolia biloko malamu oyo ezali kati na mboka. Nzambe azali koyebisa biso ete totambola na kotosa maloba na ye. Ndeko na ngai, kanisa moke. Tika te okwea na kati na libulu, mpo ete ekotelema yo liboso na Nzambe, okoyebisa ye te, o oh, pasteur boye ayebisaki ngai, eveke boye ayebisaki ngai, o oh, bishop boye te. Ekozala yo na Nzambe na mwa mayele oyo ye apesi yo. Kanisa yango. Tika ete Nzambe na bibele awumela na bino nyonso, abatela biso nyonso na ntango oyo na mikakatano, na ntango oyo kufa ezali bipai nyonso, kobanga ekomi kati na mokili mobimba. Bandeko na ngai, toluka elongi na Nzambe, totosa mibeko na Nzambe. Tokoki koloba ete oyo ezali epidemi ya solo, esalemi na bato ya solo. Oyebisa ngai, mpo mokili ezali monene. Na kati na mokili yango monene, mboka na pays na pays, continent na continent, bazali na climat na bango na lolenge na yango. Bandeko na ngai, tika naino tokanisa maladi yango, epidemi yango. Maladi yango ezali kotosa anta klima ya mboka na mboka te. Mokili mobima na ntango moko, biso nyonso tozwi maladi yango obele lolenge moko. Kanisa likambo wana. Epai na biso tozalaki na hiver ntango maladi wana eyei awa na mokili, na Mpoto, na Amerike, tozali naino na hiver, na ntango na malili, temperature ezali na nse. Na Congo ntango mosusu bozalaki na temperature likolo. Bapays na pays, biso nyonso mokili mobimba na ntango moko tozwi maladi obele, mpo ezalaka soki maladi oyo ezali kotala na niveau na manière ya climat ezali na lolenge nini na pays na pays, nde bazwaka bamaladi na ndenge na bango. Mpo awa na Amerike biso tozwaka malaria te, me bino bozwaka malaria na Congo na bapays mosusu. Ça dépend na climat mpe na bangungi na lolenge ezali. Biso nyonso mokili mobimba na mbala moko tozwi maladi lolenge moko. Bandeko na ngai, ezali loboko na Nzambe. Mpo na nini? Mpo na kozanga kotosa na mibeko na Nzambe oyo biso bato na mokili tozali kotambola. Toembrasse nyonso oyo na mokili, tokomi kosala lolenge moko na mokili. Bana na Nzambe, tokomi koyokisa Nzambe nsoni. Natiki bino na maboko na ye Yesu, ye Nkolo, Mokonzi mpe Mobikisi. Kati na ngolu na ye, Nzambe alobi ete toya kosolola na ye mpo na kobongisa likambo oyo ete tolinga mpe totosa ye. Tokutani na bino lisusu na video ezali koya, tosola moke kati na mibeko mpe na ngolu ezali nini. Kimia na Yesu Masiya ewumela na biso nyonso lelo, lobi.